baku. Les choses simples de la Jangi. Utinda jaja. Uvundo mkina pongi. Yana lali kitoko wa tereka kana mbogo tubanuku lala na nani huyu. Itokuja mbanje wani. Mishikoni lali ni nani ponji. Mashauri ngana penda mayo. Baba yumu tusope mayengu zukombo la yaya. Nule. Ya yo baby saka kombo nga kombo nga vungu lete. Uyeba mama bota bisa pisa kombo chevuli. Uyebia ngo. Tuzo kumona ngai. Nazo uya mnene te. Nazo uya nazo umeleme sentena ngai. Sama ngai à l'intérieur. Izo kubima te. Parce que chimazi ya mabili à la confiance ya mono ya bangayo. Ya. Sushiwan yo mote mtu sana ngo nanga yina sana ngo tukamata nani sika solo na nani tukushola ngane tukushola ni tuvanda kia wana yao tuvandi na yao turubi makambu noso tukendi so tuyuka so tukendi ipaya nani mwana mwasu wana so nani tukendaki tufwandi butumo bimba tumoni bangota bayete bakeni ndaku sikoto sarane ya maintenant aujourd'hui batuvandi tukufandi tukubeta misoro ngane zane de karismoko ne yebite sokyo kumona ndenge nini fo ne loba ipai ne yo solo la soko zana didi pese didi ya biso tata bote biso mibale to sala kangane yo tangu zara kana kisasa ngane zara kana mbogo banu utinde nga sukari mungwa nizo sepere ngape nizo tina manyoko masangu uzo sepere ya likambi kwa ya mwana ngana moni dide zabo ya kutukata ndaku ya nganga biso petu luka solution tukota ndaku ya nganga jamais ya oye biso mwana baba bisi yo sumuna ngo normal uzo tufa ngo normal ngala uyibe ngana sambila ngana sambila kabatia kabiso na kombo ya tata pe ya mwana peri maseta ame kombo ya tata nakende kukote ndaku ya nganga kombo ya tata ilo bisa mwana basari ya ngana mwana boy nzambi za kumwana bangu diswa nzambi kusalukaje aje kumwana bana na oyo bana nyeso ibasa ukomine sanza boni banda 2-0 ikomi baba akomine sanza boni ya na kumi tina banzebo ya mukiriba mesese baza kuyemba ikumi kupesa ngamba bakona mwana na ngai libote nana basena kati ya samba oyo ya solo bitumba oyo baluki bakosilisa yango ye apanzi sekre ya temple na biso ayaki epa na biso kosenga mwana kasi apanzi sekre ya solo esengeli toboma ye wasa ya solo esenge bango bakufa olobi yango Jésus, Zambé, Seigneur,
pourquoi tu quittes Naï? Zameranga, pourquoi tu quittes Naï? Seigneur, Sunganga Ikolo. Jésus. Jésus. Oh Kolo, Motikanga ite. Non maboye. Père, on a yo. Invoque-moi. Je te raconte. On a bien monté le cœur. Seigneur, Seigneur. Wasa! Kolo, on va me faire. La couffe. Papa. Soyez Misaki Bino! Gaïte pardon. La prête à jamais mon rempli maquet! Wasa! Yo! Toyebisaki makambo azokoneza likambo na yo te. Omona esika okomi. Toyebi bino na kati ya zamba bokobima te. Bokokufa. Ozokufa ndoza wana. Wasa! Yo, obenga maliwa. Wasa! Jésus. Papa. Wasa! Ozobenga maliwa. Quel roi Daniel. Kolo Sungangai. Ozobenga maliwa lelo. Yoka! Oh, Kolo. Soto lingo kufa te. Okome meme te. Wanga na nzambe la bila kutala kutala naye. Wasa! Wanga na ebobika. Jamais. On va l'ensemble dans la tête. Parce qu'elle a envoyé pour les cabinets. Wasa! Yokola yombo ko wanga na nzambe la bilo. Ozokufa lelo. Sabela kuyanga suka bona nzambe no parce que ozokufa lelo. Ce qui n'a pas coupé, n'a coupé. Na wanga na nzambe na tête. Bon moi trop mangai. Na nimi na kufa na kaka. Nzambe rotika ngai te. Wasa! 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 Seigneur. Ozokufa lelo. Ozokufa pa na tete. Kolo. Sunga. Wasa! Sunga. Yo! Lelo eza mukolo suka lelo. Lelo libanda na bazokufa bakobi batela kati ya zamba yo.
Démon, yokanga malamu. Ozata na pouvoir morota kosilisa libota na ngai. Na bundisi bino kobanda bitumba ebandaki tinde ezosila lelo. Me boyeba yango lelo bokokufa bino nyonso na nzete oyo. Oyo ezali nzete oyo Moïse alakisaka makasi na ye devant Pharaon. Mpe lelo nga na ye mpo nasilana na bino. Nakolakisa bino makasi ya nzambe na nga na nzete oyo. E mpo nalakisa yo ki nzete oyo nga nasimbi eza nzete ya Moïse. Nazopesa ordre na nzete oyo nga nasimbi limona. Jésus. Motei. Motei. Fanda. Motei. Avant nga nakende méditation nayebisaki bino nini? Nayebisaki bino démon oyo abundisaka biso alati nzoto ya nana mpo aya koatake biso. Bozala très vigilant. Mais comment est-ce que bokoka kodéplacer? Butu na luki bino si naye kokutana na sœur mi José. Motei ezanga ite. Ete okende kotika mama mela mai. Sœur mi José ayebisi ngai. Oui. Pourquoi okende kotika mama mela mai? Entre-temps na avertissaki bino qu'il fallait bozala prudent. Hein? Est-ce que vous tenir compte na danger? Soki liwa, webi etonga na okuta sœur mi José, mwana bato. Ba parents na ebe ebiki ayaki ngomba na biso. Motei aki wapika simi José. Nazongisi ye. Parce que na yaki kokuta yazalaki déjà muta kokufa. Oh. Ayebisi nga makambo nyonso elekaki. Aza mwana bato. Nzambe. Ntango natelemisi ye, nazongisi ye ndako. Naluki bino butu mobimba namoni bino te. Ti ntongo nga na continue koluka bino. Frère Gédéon, mama zawapi? Maman, tozalaki na tolalaki. Nyoka bimi, ya kimi. Nga mpe na kimi mama moko. C'est vrai. Nabi kotakei te. Siko zamba o munene tokoluka mama wapi? Motei nga nayebi te esika kimi. Telema toluka ye. Soki ezaki ndoki wana moto azodetenir mama na nga, lelo kozala mokolo suka mpo na ye. Johnny! Oh non, papa! Pardon! Pardon! Maman, arrête, pardon! Mais... Pardon! Maman, arrête, pardon! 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 La coupée! Pardon! Pardon, maman, arrête, pardon! Pardon!
côté de l'esprit à maman nangai. Maman nangai déjà tout bela qui m'a peigné sur salama na temple na bino. Pen Nzambe biso to sambelaka. Azan Nzambe ya bolingi. Poye moko aza bolingi. Pe azan Nzambe ya mawa. Ayokela ki e mawa. Lelo eza mokolo na yo ya suka. Toko ya te. Po. Pasa kati na biso aleki Nzambe yo na mulia. Yokanga malamu yo. Elima ya mai. Lokolo zo tumbola Nzambe batumbolaka te. Yebisa ya bandela ba entraînement. Oya biso Nzambe azan Nzambe ya tic-tac. Et pourtant la question qui nous a mis à moto, nous inventons le feu dévorant, le feu du ciel. On a la question qui nous a mis à tic-tac. Et nous avons fait en ordre. Le feu, et non putain de fire. Sambilanja mimukarika o baka meni fonia. Sambilanja mimukarika. Nakuma wima pona bapansena yo. Baba yo. Nakuma uyuka na bayiko ikutiria wa ikubimira kotori. Baba yo. Baba yo. Yuka tarangai. Tarangai. Taranga. Não sou fã da mama, mas pouco não me tama. Estou mais não vai ser o descanso. Harus sakit. Itu sudah kan na rumah susi nangai. Mama nangai lumwa. Baru. Ulu mulanga susi tomai. Bakameni funya murima, bakameni funya. Mutu ya kumisiringa mwana baba yu, mutu kumisiringa mwana boy. Nakando na zokutori. Na kuvimbi lawa, na zokumatira sentiri. Kada. Lelo na zokumatira sentiri. Teri bele sa kubina ngai. No. Turi. Na zokuvimbi lawa, Yo tianga po, tiapo. Mutu ya kumisiringa. Demi 17 mwana kumi baba. 2020 na bumi. Nzambi. Wallahi 2020 na bumi. Deje. Makambo ni kumi kupesha kaposa na kumana ata kamera mie. Susi na ngai. Pusi na midembi kana bazuka na kufa. Baba tanga sete kula Yesu abate ba na gangi eli ba masa bakatani. Mwana kumi baba yo. Mutima matu kulela ngaya ba recevoir pour serebenda. Baba yo. Mwana kumusala gift. Baba yo. Yo, omoni makambo tosali sirena mai. Yo kanisi soki oyo ndoko bangisa biso. Toyebi très bien. Nzoto oyo ozosalela eza nzoto ya petite sœur na biso. Toyebi ke oyo eza nana te. Toyebi ke eza yo ndoki. Yo moto oza na kati ya nana. Ozosalela nzoto na ye. Nazoyebisa bino. Lelo ezali mokolo ya suka na bino. Nzete onga nazotambola nango. Eza nzete ya Moïse. Eza nzete oyo ekabolaka mer rouge katikati. Eza nzete oyo ebingisaka bana Israel. Yango eza nzete onga na memeli bino. Epona kolakisa bino ke biso nzambe na biso arataka te. Biso toza na nzambe oyo aza nzambe ya tic-tac. Il s'appelle Cheva. Et tous au même moto nae. Nous appelons le feu. Le feu du ciel. Yo. Tous au pesa au. Fire. Baba yo. Tata.
Boutique on dit boutique on dit boutique on dit Baba yo. Tada baba yo. Tada. Baba yo. Tata. Oh. Baba yo. Ah? Tata na obinga yo. Ya. Tata kungulo tata di. Desire. Tata. Desire. Tata. Mama Suba. Mutama. Tata. Nandali pour moi. Mama un instrument. Tata. D'ailleurs. Yesiro. Sir. Voici le troisième corps. Esprit o et l'attaque nana na minute ezali sous na radio nzoto nana ti. Amen. Na moni yango ndezoki. Et c'est pour nous une bonne chose. Il faut suroto luka. To prier pour la délivrance ya nana. Parce que lien satanique est tikala. Loko l'esprit wana ya mabe dikei, c'est le moment to luka to délivrer petite sœur nous. Frère Déon. Moté. Quel est misa mama chaye kuna mpanzi. Désolé tellement. Tana makasi botele maboza la kuna mpanzi. Frère Déon. Tosambela nzambo azana kombo. Son nom est Jéhovah. C'est lui le créateur. C'est lui le tout-puissant. Il est l'alpha et il est aussi l'oméga. Et c'est le moment Yakola qui c'est diable qu'il ne vaut absolument rien. Osana kombo. Comment on a Jéhovah? Yom to sala likolo. Peu yom to sala nyanso eza ko exister. Tellement qu'on qui jamais kozala na accès. Et pas na biso parce que toza ba oya yo. Et pour délivrer notre petite sœur, tozo senga nguya na yo. Tozo senga Esprit Saint. Et c'est là si cela est possible au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Maman, calme-toi. Nana Kiapi. Maman. Nana Kiapi. Maman, calme-toi. Nana Kiapi. Nana. Nana Zate. Nana Kiapi. Nana Ngai. Nana. C'est important. Ezak milliers on a minute ezamabe. Toluka par tous les moyens to sanini tobima. Comme ça, j'aurai le temps pour expliquer bino qu'est-ce qui vient de se passer en la délivrance à Nana. C'est bon? Nana. Bo se paniquer te. Na koyebisa bino place nini nzoto ya Nana ezali. Na minute otoluka tobima na kata zamba otozonga ndako. Est-ce que toyokani maman? Nana Ngai. Maman yo moko te mutoza na pasi, ngape naza na pasi. Na ko expliquer au place nini nzoto ya Nana ekei. Toluka tobima. Nana. Yokangai, wasa, ya solo, mwana mwali wana, oya benga mina kombo ya motei, ya solo ye, azali makasi, ya solo moto bali kobatela ye, azali na nguya, kasi tokolakisa ye, aleki biso te na nguya, ya solo tokolakisa ye, kasi po tolonga ye, ekosenga na biso, tosangana, pe
tosangisa nguya tokoma moko mpe tokende mpe tolongwa ye wasa one sende sabuse one fiolo omona manenge yadengo nayoka yo epi naoloba yo poyoka lelo nayebisa yo eza délivrance nomomona ndimaki te frida nandimezeki na koloba nandimezeki ngai desi oyo olobaka esu tv na ngai na obota bana na ngai na oloba eza ya koloba te ya nokamwa délivrance be nini yaya yafe na pale bina bapere nabenga papa boye ya liboso baba emibale oyo yaya nalobi malobebi ni ngai masalaka desi masalaka banzoto Chris, mama masalanga desiro alobi nene makambo te masalanga desiro alobi donc lelo eza koyinda bengana masalanga desiro alobi masalanga yi nzambe nanga lelo nalisuka na yo ya solo otemeli ngai uta ebandeli ya bitumba yaye moto wa mikuo atoyo bundisizeko wana yo demo yo kanisi kolenga na onde mutu kobangisa ngai to mpe kolenga na mutu kobangisa bao bakengela bangai yo kanga malamu oyo nyonso ozosala eza eloko moko te bundisi biso tro moto oyo asala kobundisa biso na miniti oyo aza lisu na mokili te yo kanga yi bien ozata na pouvoir moko te likolo na ngai lelo eza mokolo suka nga na yo lelo eza bitumba tete oyo nayebaki nde yo eza ntete oyo ekabola nakoyoka yo te nalobi nakoyoka yo te tata na entre moko ta kopesa ngai nakoyoka yo kaka te nasolo mokoka ngai nakolakisa supone yango mokolo mokolo nakopesa te yesu yo ate okomisi molili me nakolakisa oke yo te moto osalaka molili te yo te moto osalaka lumière nazo invoke nazobenga moto asala lumière po moto asala molili que la lumière vienne moto asala moi mpe moto asala molili ye nde moto akomisi yango
Motei! nayebisaki bituma ozali yayo te ozali mwana liboso na ngai moto na mikuwa ya solo koi na odeni wapi nzambe na yo sikoyo wapi nzambe na yo betelaka tolo oso wapi nzambe na yo motei wapi nzambe na yo oso napiolo amunagana kayadekwa chikoso benga makuwa chikoso wanezali baleso nazopesa yo ukoza lingo ya kosimba puissance ya nzambe yoka ngai demo nakolakisa oke likolo na mabele eza na moto moko asala ngo pesa moto oyo asalaka oyo akokoma demo ntango ozalaka na ange s'appelle Chopin c'est lui le tout puissant et pour te montrer sa grandeur papa moïse muteko kwesa yo topesa ordre na kombo ya bona te nasolo komeka ngai te osali tu na eloko moko takosala silisa makasi na yo te sala nyonso omoni ya kosala nasolo kokusa embote banzambe nyonso basoke osilisi nazobisa yo sangisa pouvoir nyonso okosangisa nayeba yango moto aza kati na aza moto akelaki ntango ozalaka nano ange lokuta tu t'es rebelle zali lokuta amaki potentiel okanisaki lokola neti soki osi pouvoir okosala eloko ya malamu yoka ngai nzambe onga nasambelaka aza na koko komona ye eza Chopin aza moto asala likolo mpe moto asala nyonso mpo nasilisa na yo yoka ngai malamu oyo eza nzete ya moïse nazobenga moto j'appelle le feu de courant j'appelle le feu du ciel bitumba oyo ezosila mpo nalakisa oyo toza te na nguya moko te mpo nalakisa oyo ke likolo se nyonso mbisi mai moto asala yango kombo na moto ekamemakaso ya likolo le feu de courant molilo eza eloko te déjà likolesili je sais que la lumière va réapparaître nabotama mpo nalongai nabotama mpo nalongai utali buma mama mpo nalongai nabotama mpo nalonga ye nabotama mpo nalonga ye nanaza te okoyi motu ezalaki bitumba ese sili toza balongi ne pour vaincre nzambe asala biso mpo tolonga oyo eza eloko te lumière ekozonga mama mili makasi nana paza te mama na ngai nakosenga eloko moko eza lisusu important te otuna nana pour le moment kozonga lisusu te ake place oyo auta azonga sutake wapi mama yo te moto okoki kotuna nga question wana moto akoki kotuna nga question wana eza frère Gédéon mama na biso azalaki na problème ya kobota papa oyo azalaka mobali na ye papa na biso oyo akufa atiaka mama pression akende koluka mwana abota mama lokola libala na ye ezalaki menase mama akomaki ntina nivo akokende na ndako ya nganga mpo aluka mbo nde mama akendaka epa nganga nganga wana apesaki ye mwana wana nde eza nana mama diable azwaki mwana oyo tobengaki nana atiaki ye na libumu na ye ti ndenge omoni frère Gédéon nana abandaki koexiste azalaki fruit ya diable azalaki mwana oyo diable implantaki na libumu ya mama Otei, atuna kiasema encore. Oyebi saka biso ke Satan
ana pouvoir ya kopesa moto omoi te. Satan apesaka bomoi te frère Gédéon. Soki omoni nana existaka Satan utilisaka oyo tobengi mauvais sort. Satan aza na pouvoir moko te ya kopesa souffle de vie. Dans quel sens? akoretire zemi oyo eza na libumu ya mwasi x akobimisa yango akoya kokotisa na libumu ya mwasi y mpo akosa bato. Satan c'est un trompeur. Satan ne peut jamais créer. Faut comprendre. Pe aza na makoki te akopesa moto souffle de vie. Eza eloko oyo asalaka. Nana azalaki créature normale te lokola biso. Nana azalaki fruit ya diable. Tant on a bandé au sambelela et awa, délivrance le rôle les gars qui m'a cassé. Et c'est là que Nana a disparaître à son place à Outa. Maman, inutile on est là. C'est pas là. Zambé a l'ambition à ma soum oyo salaki. Tant on explique Zambé, tant on s'enguille pardon. Dieu t'a pardonné. Et repentance na yo maman est sincère. Ma soum no est effacé na zo bisao. Oh c'est important. Totel les matos au mandat. Pas Gédéon. To zabaloni. Na salama pona longa. Utalibu mwa mama na ngai nabima solo monongi abenga ngai pona domine likolo ya milimo mabe nakelama pona longa asala ngai pona longa yawe yawe Mawana batu nyoso yo bataki tembe. 10-0